Kozonga na Yesu Masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu maloba Yesu alobaka Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi bondimi tikaki Pokwa malamu epai na bandeko bazwili bako ya kolanda biso. Totondi Nzambe mpoda mpokwa ya lelo. Zambi tobelemi liboso na bandako na bino pona kokabola bomengo Nzambe na nkembo atindi biso kokabola pokwa ya lelo. Nzambe aza malamu. Nzambe abongi na nkembo. Nzambe abongi na masanzoli. Zambi soki toza o toza ezakaka mosala ya maboko na ye. Lelo naza na interprete teme naza na ndeko na ngai Pasteur Kizito mpokwa malamu. Mpokwa malamu musokoi. Nzamba pambola. Tuye kokabola bolamu elongo na ndeko na ngai Pasteur Kizito abato banda émission na biso nalingi na pesa communiquer. Communiquer ezali ete le 23 ya mois oyo donc semaine prochaine vendredi tozana veillée de prière oyo bandaka 22h ti kokoma na 5h du matin. Boyesika ozwami mboka ozali okoki komibongisa pona koya kopambola melongo na biso. Komunike ya mibale ezali ete mokolo ya lobi samedi basali nyonso eza mokolo ya kokila pe kobondela 14h juste basali nyonso tobelemi liboso na kiti na bokonzi na Nzambe pona kolomba nguya ya molimo mosanto pe kolomba Nzambe ngolu na ye efuluka kati na biso. Zambi mosala oyo po sala yango esengelo ndima ko se sacrifier pona ngolu ya Nzambe. Communiqué ya misato ezali ete tozana club les amis de Jésus. Ezali sanga ya bayenge beni. Tobondelaka 5h à 6h, 21h à 22h. Olingi kobondele longo na biso, benga biso, toko connecte yo na ligne, ozwa bolamu ya Nzambe gratuitement. Ozako se réveiller na parole, ozako lala na parole, parce que tozapo na ko se préparer pour Yesu azako zonga. Yangonde mosala monene, oye sengeli boto na bomo ya tiango na motema na. Communiqué ya misato ezali ete bandeko nyonso ya Resurrection Ministry dimanche
tokozala na McDonald teme tokozala na KLM. Zambi sale bafungoli e makambo nyonso etamboli malamu. Oyo ezalaki communiqué oyo esengelaki na biso kopesa epai na libota na Nzambe. Tika ngolu ya Nzambe, mawa ya Nzambe eumelelo ngo na bao nyonso bakozwa libaku ya kolanda biso mpoko ya lelo pona mapamboli Nzambe atindi biso tokabola. Nazangai moko te tika na pesa liloba epai ya Pasteur Kizito mpoko malamu to nako. Poko malamu mosali na Nzambe e poko malamu pelisusu na bandeko nyonso bazali kolanda biso na butu na lelo. Nzambe aeba na kopambola moko na bino oyo atiki oyo nyonso ezalaki occupation na ye pona kotia matoi koyoka oyo Nzambe abongiseli ye na pokwa na lelo. Na yango tokoumela te na kala mingi te tozali kokota na sujet na biso ya butu na lelo oyo ezali ete tokomi na kozela tango ya Nzambe. Tango ya Nzambe. Et toko kende na buku ya 2 Pierre verset 3 à partir il y a plutôt chapitre 3 à partir il y a verset 11 tina verset 14. Na bandeli lisusu 2 Pierre 3 11 à 14. Tokotanga na lombangu na lingala simanango pe na komeka kotanga na français. Totangi na kombo na Yesu. Na bongo awe ezali biloko nyonso mpona koniangwana. Ebongi na bino kozala bato boni na bizaleli na bule mpe na kosambela Nzambe. Verset 12. Kotalela mpe koyeisa noki emononeli na mokolo na nkolo. Pona yango likolo ekozika moto ekonangwa mpe biloko na likolo bikonangwa mpona moto makasi. Verset 13. Nde tozali kotalela likolo na sika mpe nse na nsika pela moko elakaki ye boyengebeni ekovanda kati na yango. Bongo balingami awa ezali bino kotala makambo oyo botia etingia ete bozwana na ye na kozanga litono to tashi mpe na likambo te kati na kimia. Totangi na français balobi boye. Puisque tout notre monde doit être dissous, combien votre conduite et votre piété doivent-elles être saintes? Attendez et hâtez la venue du jour de Dieu, jour où le ciel enflammé se désagrégera et où les éléments embrasés fondront. Mais nous attendons, conformément à sa promesse, un nouveau ciel et une nouvelle terre où la justice habitera. 14. C'est pourquoi, bien-aimés, dans cette attente, faites tous vos efforts, qu'il vous trouve sans tache et irréprochable dans la paix du Seigneur. Amen. Amen. Awa ezali liloba na biso Nzamba pesi po ete tokabola na ndeko moko na pokwa na lelo po ete biso nyonso toyeba na kopambolama po tobongama na ntina na mokolo wana ya Nzambe. Na azongisi liloba epai na mosakoli akotisa biso na introduction ya liloba oyo. Merci mingi mosali ya Nzambe pe bandeko bazuli bakoya kolanda biso. Amen. Lipamboli ya lelo Nzambe atire yango na mokanda ya 2 Pierre. Zambi makomi oyo ekomami epemami na nguya ya molimo mosanto pona kosunga babatelami pe bayengebeli na Nzambe. Amen. Mokolo na nkolo
mokolo mikolo te. Bible ezolobela mokolo moko, ere moko, jour moko, seconde moko, miniti pe kozala kaka moko. Oyo esengeli bafandi na mokili, ata toza kolia, ata toza komela, ata toza kotambola, ata toza na occupation, mais peu importe ba projet toza na yango, mais likambo monene pe oyo eza très important. Ezali ete moto nyonso ya zana bomo attirer attention na mokolo wana. Zambi ebele ya bato, serviteur bazana mokili, okomona ete bato baza kobosana, bato balingi mokili, bato balingi makambo ya ndenge na ndenge. Me baza kobosana ki eza na jour moko, mokili oto vandi na yango ekozala tisu. Moto na bomo ayebi ete akokufa. Ayebi ete azane na mikolo mingi te na mokili. Mais okomona ete moto na bomo azokanisa ki aza eternel na mokili. Nzambe atindi biso awa poto ya koyebisa ndeko moko te mokolo yango ebelemi, mokolo ya nkolo ebelemi. Amen. Mokolo wana ebelemi. Ete moto na moto zana bomo oza kotambola, oza kolia, oza na libotana, ozo sala mosala. Mais on se prépare pour la mokolo wana parce que eza mokolo moko ya somo. Ekozala mokolo ya koseka te. Ekozala mokolo ya kolela. Ekozala na boba kolela pe boba kosepela mokolo. Amen. Wow. Naskangelo komoko mosakolo alobi ete ezali ekozala obe mokolo moko. E ozala mikolo mibale te mekasi mokolo moko mokolo na Nzambe. E tomoni ndeko na biso Petelo koyeba na kozwa mwinda po ete aeklere biso par rapport na mokolo wana oyo ezali mokolo moko oyo ekozala mokolo na Nzambe. Pasi ezotonda na motema na Petelo yango azwi makomi azwi bik abandi kokoma oyo nyonso ezali avertissement pona kolakisa biso na mokolo na lelo ete toyeba ete tokomi kokende na tango na suka etango na suka esengeli tobongama pona mokolo moko wana eza mokolo mibale te parce que ce jour là Bible ezolakisa biso ete ekobandela maka lisusu te po eza mokolo nyonso ekokoma na suka epasi ezotonda na bitema na biso na poko na lelo po ete tozomona ete mokolo wana eza lokola mokolo na Sodome na Gomore oyo ndeko na biso Lot atelemaki po ete aganga ayebisa bandeko ete eza na mokolo moko delige ezali koya me na ntango wana Bible ezali kolakisa biso ete bato bazalaki na bato imangongi bamibongisa maki ndenge esengeli te yango mpe lelo Petelo mpe azali korapele biso toyeba ete ntango wana ezali lokola eleko ya lelo lelo oyo mbela na Nzambe ezali kobeta yoka ndeko na ngai moto ozolanda biso na pokwa na lelo ete yeba mokolo moko Nzambe alobi ete kozala mokolo na ye lelo eza mokolo na yo lobi peut-être ekozala kaka mokolo na yo yango wana tolobi ete ozovivre nanu na ntango ya ngolu me bongama bongisa po ete ntango ya Nzambe ezali koya. Le jour du Seigneur arrive et mokolo wana ya Nzambe ntango ekoya okozala wapi ndeko na nga na yango lelo oyo kolo alingi ete abongisa moko na biso a préparé moko na biso de telle sorte que mokolo wana oyo Yesu akoya Bible lobi ete ekozala mokolo na jugement. Bible lobi nini na 13 balobi ete mais nous attendons conformément à sa promesse un nouveau ciel et une nouvelle terre où la justice de Dieu habitera. En d'autres termes, mokolo wana eza mokolo na bayenge bene o bazali kozela. Amen.
bayenge bene baza esengo ya kozela mokolo wana parce que eza mokolo nzambe azali kokita mpo arepare nyonso oyo ebebaki na se na mokili oyo. Ndeko na ngai nzambe alingi yo mingi koyoka mateya na lelo ezali koloba ete nzambe alingi yo mingi mpe aza na posa yo omibongisa mpo ete mokolo wana ya suka yo oyeba na korate yango te mbe oyeba nde na koluka yango mbangu mpe na lombangu lokola alobeli biso mpe na kati na verse na ye 12 alobi tozela mokolo wana na lombangu toluka yango ekokisama mpe na lombangu. Mosakoleza matata e parole wana mosali ya nzambe nalingi napusa makanisi lisusu. Amen. Paul Pierre aepengle eloko moko eza très important na makomi oyo. Aéveiller conscience ya bato oyo balingi mokili. Amen. Ameki korapele biso vérité mpo na kotalisa ete nyonso tozoboma nzoto na se na moi. Eza na mokolo moko nyonso ekoniangwana ndenge baniangolaka mafuta ekomi loilo ekomi mai ekomi pete. Mais atuni motuna moko alobi boy na bongo awa ezali biloko nyonso mpo na koniangwana ebongi na bino kozala bato boni na bizaleli na bule na kosambela nzambe. Nalingi nalimbola yango. Amen. Pierre alingi koloba bo soki réellement moto aza moto na bomoi ozo tambola oza kolia oyebaki te alingi oyebake biloko nyonso eloko te ekotikala ndako te ekotikala biloko nyonso na likolo ekozala disu moto ekokonsume yango nyonso eza na mokili ekodisparaître parce que eza na se ya sika ezali likolo mpe ya sika ezali. Awa Pierre alingi éveiller conscience na biso koloba boye ke totia motema te na oyo ezali liboso oyo tozomona lelo mais totia motema na biso likolo na oyo eza koya parce que ya sika oyo nzambe akokela ekozala l'éternel. Réalité eza ke oza na mokili okomona eke ndeko mosusu alingi mokili mingi alobi no nazana na mokili il faut nasepela il faut nasala fête il faut nasala ngai nalingi parce que naza libre eza malamu. Amen. Mosusu alobi te ye mosala asalaka du lundi au dimanche même ta ya nzambe asambelaka te alobi non ngai nzambe na ngai nde mosala na nga. Réalité eza ke for nyonso tozosala eloko moko te ekotelema. Amen. Pierre abombi te alobi nyonso ekozika na moto. Mokili oyo tovandi ekozika likolo oyo ekozika moto ya nzambe ekokonsume yango ntango nyonso ekozika. Alobi soki boyebi ete nyonso ekozika alors esengeli na bino bozala na bizaleli na bule. Amen. Na kosambela nzambe parce que mokolo moto wana ekozikisa nyonso soki oyebi Yesu soki ondimi Yesu soki oza kotambola na Yesu okozwa ngolu ya komona nzambe na bomoi. Voilà pourquoi moto na bomoi awa nzambe atindi biso to éveiller conscience na yo. Amen. Nayebi te lolenge nini ozokanisa mokili ntango mosusu ozokanisa ke oza nano na temps mais réalité eza ke temps eza te temps na yo yango ozoyoka liloba lelo oprendre vie na yo au sérieux. Soki ozwi vie au sérieux okomona ete nzambe na mawa akobikisa bomoi na yo. Et eloko moko na soulever na tirer attention na yango awa serviteur. Na verset 13 alobi boye nde tozali kotalela likolo na sika mpe nse na sika alobi mpela moko elakaki ye boyengebeni yoka bia souligné alobi boyengebeni ekovanda kati na yango. Nalingi na soulever point moko très important. Se ya sika pe likolo ya sika bato bakokota na kati kaka bayengebeni. Site wana likolo ya sika
ekelami mpona bato nyonso tete mpona bayengebe balobi kuna boyengebeni nde kovanda mais ntango nini moto akoki kozwa boyengebeni okoki kokoma juste lelo kaka soki ondimi yesu lokola mokonzi mpe mobikisi e soki ondimi yesu lokola mokonzi mpe mobikisi makila ya yesu ekojustifie yo Amen. soki yesu ajustifie yo nani akokondane yo lisusu Azate. soki lola bandimi yo nani akosambisa yo bazwaka boyengebeni soki okabi bomoi na yo na maboko ya yesu ete yesu azala mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na yo moyengebeni eza moto ya botami mbala na mibale moyengebeni eza moto ya komi ekelamo ya sika moto oyo nzambe akeli na nzela ya makila ya yesu parce que nzambe atindi yesu mpo akela bato ya sika bo bakozwa boyengebeni bo bakozala na ngolu ya kokota na site wana eza matata nakozongela elikambo mosakolo ya uti koloba ete Pierre azali kointerpele mingi oyo bazali nano libanda po ete bazonga kati na kondima po likambo oyo ya bozongi na Yesu to na mokolo na Yesu Bible eza promesse e mingi lelo bakokaka kozela promesse na Nzambe te po ete promesse po na bango ekomaka lokola ndoto bazomona réalisation nango te mais Abakuka lobi eloko moko ete tozela promesse na Nzambe liboso wapi na position moko ya malamu dans la tour sur la tour c'est là où tozozela promesse na Nzambe ekokisama en d'autres termes kati na boyengebeni kati na kobanga Nzambe kati na kotosa Nzambe nde sika tozobenda promesse na Nzambe ekokisama mais Biblia ezolakisa biso ete batuni biso motuya lolenge boni tozali kozela mokolo wana Biblia elakisi biso ete na ntango na Sodome na Gomore mingi badutaka na promesse wana bandimaka te que un jour mokili ekokaki kokufa nalingi nayebisa ndeko moko na pokwa na lelo oyo azali koseka to kotyola promesse na Nzambe Biblia ezali kolobela yo na mpokwa na lelo ete esengeli na yo ososola ete ezali lisolo te nde tozali kobeta mais c'est une réalité vraie parce que elle s'est accomplie un jour et lelo oyo Yesu alakaki akenda pe alobi ete akozonga etondima ete mokolo moko akozonga amen amen no? amen Biblia bamingingi lelo bakomoloba mosakoli banda baloba nyonso ezodemere nango kaka ezalaka nango kaka ti lelo mokili yango balobaka Yesu akozonga me ti lelo atikala kozonga te so batali mpe bien mokolo Pierre akomaka likambo ti lelo combien d'années na basiècle boni eseleki eza ndoto tokolanda makambo wana te bozomipesa na oyo ezali ambiance yango Biblia ezoyebisa biso na Ecclésiaste même Salomon azoloba jeune homme réjouis-toi pendant les jours de ta jeunesse buka mukuwa ndenge olingi sala bisengo ndenge olingi me yeba ete mokolo moko na suka na Ecclésiaste 12 balobi ete yeba ete na ntango na suka Dieu t'appellera au jugement yo moto ozali kokanisa ete mokili eya kaka na boomerang okokanisa ete mokili ekotikalaka jamais kokufa mokolo moko Biblia ezali vrai po ete Biblia elobi ete baoyo nyonso bazali kozala bayengebene bayeba kotanga mikolo oyo tozali kokende ekotanga mikolo oyo tozali kokende ozali komona ete bilembo oyo Yesu alobaki ezali kokokisama na mokolo na lelo sikoyo ndeko na nga ntango yango eza kokokisama yo oza kaka na koboya kondima liloba na Nzambe nazolinga ete lelo ndima liloba na Nzambe ndeko na nga po ete mokolo na Yesu ntango ekoya ozanga kokota lola te ozala yo mpe parmi baoyo bakoherite le royaume des cieux baoyo parmi bakoherite les nouveaux cieux et aussi la nouvelle terre po ezali vérité ezali koya
ndeko na ngai oyo ozali koyoka biso na mokolo na lelo nzambe azali kobenga motema na yo ndimela liloba oyo baoyo nyonso baboya kondima toyebi ndenge basuka me ngai nakoyebisa yo ndeko na ngai nalingi ete ngai na yo lobi tozala lokola balote oyo tokozala sauve na kati na oyo ezali koya mokolo na lobi nzambe apambola. Merci mingi serviteur. Pierre pardon. Aza kokomela bayenge beni na nzambe. Baponami ya mokili mobimba. Alobi boy, alobi ne tozali kotalela likolo na sika. Yoka bien parole ya Pierre. Alobi teke ba ye moko na kati. Alobi toza kotalela po moto akoma na niveau ya kotalela likolo ya sika. Pese ya sika veut dire ça jubo yengebe. Parce que ayebi ete cité wana likolo wana sele ba yengebe ninde ba kokota kati. Amen. Amen. Ozana groupe nini. Ça fait 20 ans on dit Yesu. Ça fait 30 ans on dit Yesu. Ça fait 50 ans on dit Yesu. Réalité est que koumela l'église est synonyme était ya kozala moyengebeni. Mais boyengebeni ezali likambo ya kokaba bomo ina yo pa ina maboko na nzambe. Yesu azwa contrôle ya bomo ina yo. Alobi tozali kotalela. Réalité est que Pierre aza sûr et certain que soki trompette beti lelo. Soki likolo eziki e consume nyonso ezana sena moyi eziki alobi ngai Pierre nazo croire ete na komona nzambe zambi boyenge beni na nzambe ezali kati nanga bana na nzambe libota na nzambe ezakaka mingongo ya mongangi kati na lisobe toza komeka kosunga yo koeveye conscience na yo etolingi mokili mingi okabi bomo ina yo kati na makambo ya mokili komela masanga ekobo masumu ya ndenge na ndenge mbongo yango nde komi priorité na vie na yo eza mabete eza malamu me nalingi nasunga yo ke na mbongo na likolo soki likolo nzambe asala na mabele alobi ekozika bongo makasa oyo bato bazosala ekotelema wapi alobi esengeli totalela mokolo wana se ya sika jour wana eske ozozela yango soki otali pensée ya Pierre réalité ezake eza lokola moto avande sika moko azozela rendez-vous kondima na ye yango wana atelemi peu importe oyo ekoya mais aza na motema na ye na objectif moko amona nzambe akota na nkembo ya nzambe amona likolo ya sika po ayebi eloko moko nzambe akosaka te ata mikolo eumeli ata bambula eumeli réalité ezake ntango mosusu okoki kolongwa na mokili avant batumba yango ezika mais mieux vaut se préparer lelo soki olongwe na mokili kati na boyengebeni ozana elikia ya kokota na cité ya sika oyo bakotonga. Amen. Ata nano aye lelo te parce que toyebi mokolo te mais kobosana te kozana mikolo ya kotanga na sena moyo. Amen. Na yebi te mbula boni okosala na mokili. Non, mieux vaut que se préparer lelo kozela te olongwa na mokili soki osolongwe yeba ke siko okokende nde ko rendre compte na misalo yo salia na mokili. Amen. Alobi toza kotalela veut dire azana joie koyoka liloba ya Pierre boy azana besoin ya mokili te. Non azana tina na yango te serviteur. Miso na ye ezotalela na elikia alobi toza kotalela parce que nzambe akosaka te likolo ya sika oyo ya alobi akokela me banani bakokota na likolo ya sika oyo ekokela bato bakelami na nzambe na nzela ya makila ya Yesu. Amen. Bato babotami mbala na mibale bango nde beya ndroit ya cité wana
motuna yango okozala wapi. Mokili oyo ekoleka vanda soko ozala miso ya komona te observe mokili ndenge ezotambola. Okomona ete mabe eza koyika na chaque jour. Mabe. Mais bato bazana molimo mosanto bazana moyen ya ko détecter mabe po babatela boyenge beni. Tozo sunga yo. Ete lilobo Pierre aloba yo poko loba yango. Pona nini te ngai na loba yango. Ke nazo talela sidi likolo ya sika pe se ya sika. Pierre azalaka nani? Azalaka na mokili oto vandi. Azalaka moto lokola biso abotamaka na mama na tata. Mais a comprenaka ke bomo inanga na se na mo ezane lokote. Yesu nde vi ponanga. Amen. Pona nini olingi mokili? Ndeko na ngai tango ebelemi ete obongola motema koyoyoki ke nyonso na se na mokili oyo ekoleka pe eloko moko te ekotikala tango bible ezoloba ete akodisoudre yango donc ekofondre nyonso tu ekolimwa ya eloko moko te ekotikala sikoyo ozokimela nini na se na mokili oyo ozoluka nini eske tozoluka oyo ezali ya koumela oyo ezali éternel to tozokota na kati na oyo ezali distraction na mokili oyo oyo ezali babomengo na se na mokili oyo toboyi te tozovivre na se na mokili elakisi te te tosala te tokosala po tosurvivre mais une chose est vraie mayele na biso esuka na mokili te esuka pe na biloko na mokili te mayele na biso efanda na oyo ezali éternel. Oyo ezali éternel c'est Jésus-Christ de Nazareth. Naloba yango toujours ete conquête na biso bana na Nzambe na se na mokili oyo eza Yesu. Nazoluka nde na conquérir Yesu na vie na nga. Nazoluka libota na ngai lokola Josué alobi ete moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Ndeko na ngai luka osalela Nzambe. Tango ebelemi na mokolo na lelo Nzambe alingi yo mingi nakoleka na pokwa na lelo po ete arapele yo ke mokolo na Nzambe ezali koya Bible elobi ete ekozala kwa mokolo na moyibi ce jour là moto moko te ayebi tango moto moko te ayebi mokolo bato bakozala surpris mokolo kutu baza na idée te comme un voleur. Et ozala deux fois te po oyo olobake bonde na rate ya liboso na bongama po ete ya mibale salema ya liboso déjà bible ezolakisa biso ete mokili ekelamaki d'une manière harmonieuse par la parole et c'est par cette même parole là kaka na liloba wana nde pe mokili oyo ekokufa tomonaki yango ekelamaki me mokolo moko na déluge Nzamba alobaki pe yango ekokisamaki déluge esalemaki lelo ndeko na ngai tokomi na temps de la grâce Bible elobi ete soki ozali moto na masumu esika ozali banda deja kobongisa motema na yo tayela Nzambe fukama loba Nzambe nayoki mbela na yo nayoki invitation na yo sunga ngai ete nabatela boyengebeni na se na mokili oyo limbisa nga na mabunga na nga oyo nazalaki na yango na mipesaki na oyo ezali ya mokili me na sosoli ete ya mokili ekoumela te eloko moko na sosoli ekoumela ete ezali éternité ezali koyeba yo Nzambe yango Bible elobi ete nyonso na mokili ekokufa me liloba na Nzambe ekotikala d'éternité en éternité. Christ est venu pour na yo lelo ndeko nango ozala sauvé. Christ lelo aye po ete akufelaki yo na ekulusu po ete bomoi na yo ya masumu eyebana kolimbisama po ete azwaki masumu na yo amemba yango na ekulusu mpe apesa yo boyengebene na ye. Azwa ezalaki mabunga na yo apesi yo nzela oyo ezali bomoi na ye. Azwi oyo ezali kufa na yo apesi yo eza bomoi na ye ya seko. Azwi oyo ezalaki masumu na yo apesi yo ezali boyenge beni sainteté na ye. Vis dans la sainteté mon frère.
demande pardon à Dieu ndenge tozali kobondela na poko na lelo. Senga nzambe bolimbisi na o nyonso sala. Senga nzambe na boni oduta ete mokolo moko ya kozonga. Bongola motema. Yambo ete Yesu aya. Tala makambo ezoleka na se na mokili oyo. Bible ezoloba na Matthieu 24 ete na tango na suka botala basigne kozala. Nzala ekozala. Tozomona nzala ndenge tondi mokili mobimba. Même tina poto ya banzala ekomokota. Bible elobi ete bokomona baguerre ezotelema ba entre pays na pays bazotombokelana. Tozomona yango lelo. Bible ezoloba bokoyoka ete bato bazoganga kimia kimia me kimia ekozala te. Po ete kimia malamu eloba mosakoli ezali kimia ya Yesu ye moko. Bible elobi ete bokoyoka ete ba catastrophe naturelle ekobanda kosalema. Lelo yoki inondation, lelo yoki kuna tremblement de terre. Papa, ezali déjà ba signe oyo nzamba zola kisabiso ete liloba na ye ezali oui et amen. E yo moto yoki mpokwa na lelo liloba oyo. Ndima ete mokolo na suka ezali, mokolo na nzambe ezali, e mokolo yango eza koya, e koya lokola moyibi. Na yango ndeko nzamba lobi ete batela kondima na yo. Na 14 alobi ete c'est pourquoi bien aimé na bozelio na kozela o tozozela nzambe tosala makasi na biso nyonso ete nzambe a trouvé biso sans tâche et irréprochable. Ozala moto moko bakoreprochaka ata mokolo moko te po bakoluke pa yo bakoreproche yo bakomona te. Bakoluke pa yo bakoki kokanga yo bakomona te. Ndeko na ngai esko ozali bongo na mokolo na lelo. Pierre abelelaki. E biso pe lelo tozobelela. Pierre abelelaki biso pe lelo tozali kobelela. E yo pe mosali na nzambe ozali koyoka biso. Yango mateya oyo esengeli na biso koteya lelo na mokolo na eklesia. Na mokolo na lelo kati na eklesia. Pour être l'église a besoin de se préparer pour l'arrivée de son maître, le Seigneur Jésus-Christ. Serviteur bandeko bazuli bakuya kolanda biso. Ndeko na biso mosali ya nzambe alobeli biso na verset 14. Alobi bongo balingami. Awe ezali bino kotala makambo nyonso, makambo nini tozotala. Tango tososoli, tango toyebi, tozwi bwanya ete mokili oyo ekozika. Tozwi bososoli ete likolo ekodisparaître. Pe likolo ya sika pe se ya sika nzambe akokela yango. Petelo alobi boy. Alobi esengeli na biso totia etingia ete tozwama na ye na kozanga litono. Litono elingi koloba tashe. Tango bazolo ba tashe eza tashe ya mafuta tene lamba na yo. Lisumu. Amen. Ete lokola to comprendre vérité. Lokola to yebi solo lelo. Alors il faut se préparer te mokola kozonga kuta biso na masumu te. Akuta biso kati na mabete. Libota na nzambe. Bino ba ebozuli bakuya kolanda biso. Danger eza liboso na biso. Événement wana otoye kolobelawa nanu esalema te pe kosalema kate. Eza unique. Nzambe atindi biso omibongisa. Omitala. Avola te la mboke ndeke na miroir oke otelemi omitali ndenge nini olati soki bongite place eza bosoto longolo o changer. Amen. Nzambe alingo zonga na miroir ya motema na yo. Amen. Omitala tashe eza wapi. Ekobo eza tashe. Moibi eza tashe. Koyine eza tashe. Kokabwane eza tashe. Kowela neza tashe o esengeli yona ngato longola. Amen. Amen. Soki tolongoli yango lola bakobenga biso bayenge beni. Lokola site ya sika pe lola ya sika.
boyenge beninde kovanda na kati soki boyenge beneza kati na yo yeba yange kozwi visa ya kokota na cité wana. Amen. Toyebi te mboka nini ozali. Sansera aliye komitungisa pona mokili. Tonda nzambe na lolenge ozali. Soki alobi apesa o misolo minga akopesa o motote akoboya. Soki pa alobi etete yo mingi te zala bongo po mokolo ya suko okota. Zala bongo tonda nzambe. Amen. Likambo monene eza important na bomo ya mundibi yango. Eza mbongo te. Eza biloko ya mokili te. Bandimaka Yesu te po na biloko. Yes. Bandimaka Yesu po na bomo ya seko. Parce que cité ya sika pe lola ya siko ekokelama kuna liwe ezate. Bato bakokota eza kaka bao baza na vie éternelle. Bao batanga maki bakokufaka lisusu te. Bangonde bakomona nzambe. Amen. Omitala tobondeli yo na kombo na Yesu. Toye kosambisa yo te. Me toyende kotangela o mokanda lokola Petero totindami na ndako na yo. Pona koyebisa yo te likolo ekozika na moto. Nyonso na yango ekozika na moto. Me cité ya sikezali, lola ya sikezali, likolo ya sikezali, esengeli yo nanga tozala na boyenge beni poto kota na nkembo. Soki trompete beti lelo, tashe nini ezakati na yo. Amen. Yesu azoloba na yo mama. Yesu azakoloba na yo tata. Toye kosunga yo te. Accomplissement ya profession yo ebelemi. Eza mosika te. Pardon na bondeli yo. Pardon. Na bondeli yo. Sansera rolinga mokili. Yo kama komi elobi na proverbe. Makomi elobi boy. Nzambe apesa moto force ya koluka. Mais apesa force ya kolia nyonso to ya lukaka. En d'autres termes, moke oyo ozwi sepela. Sansera ria komi boma po okosilisaka yango te. Ekoleka okotika yango. Na bondeli yo libota na nzambe. Mama, tata, elenge, pasteur évangéliste, chef de l'État, ministre général, ngonga, mokolo na nkolo ezoya, mokolo wana, nzambe akotuna te ba fonctionne tozalaki nango na mokili. Eloko elekelaka nga pasteur. Ezani. Mokolo oyo, soki na vandi na réfléchir, nzambe azosala même pas allusion na misale ebele tosali na mokili. Que non, mosakolo boyanga yo salaki sodo salaki mingi. Bon, osalaki wapi na Tesco, osalaki wapi na Saint-Sibiri. Yo, o msusu yo, otanga kimingi bo. Azoluka CV dao. Yo, koma, yo, CD. CV. CV, bakene ngo wapi. CV spirituel. CV zamoko, ya œuvre ya croix. Nde yango bazoko tuna yo. Œuvre ya croix. Yango nde bakotuna biso. Bakotuna biso te misala nyonso tozo sala. Mbongo kombeza laki na compte, bakene ngo wapi. Voilà pourquoi moi na nzambe ozana devoir ya koveye na œuvre ya croix. O croix na œuvre wana. O kababomo inaona Yesu. Parce que œuvre wana ya croix, il y a 2000 ans passé, yango nde ko peso accès na cité wana. Soki ozangi yango esili. Lobi ezalaki tango na yo. Ya kobuka mukua, ya kosepela, melelo ndeko na ngai pesa tango oyo etikali na bomoi na yo na Yesu. Na ba oyo nanu bayambi Yesu te tokoloba boye. Tozali ko te ya liloba oyo te po ete ebangisa yo. Tozali ko te ya liloba oyo te pona kolakisa ete destruction ezali koya lobi. Mais tozali kolakisa ete oyo ezali création nde ya sika nzambe alingi kosala. Mosakola apesaki exemple moko malamu na sepeli na yango. Ete soko telemi na miroir ozomona batache bosoto. Moi quelque part eloko moko ya mabe ezali wana po ebebisi élégance to beauté na yo osengeli olongola yango. Nzambe pe na likolo azali kotala mokili pe azali kobongisa ndenge nini akorepare mokili.
ye pas na droit ya kobongisa mokili, ye pas na droit ya kosokola kobongisa nyonso ebebaki kobwaka mpe kobandela nyonso ya sika. E azali nde kolobela biso na mokolo na lelo ete yo moto nano oyebi ete yeba ete ezali te mpo adétruire yo lobi, me ezali ete mpo lobi obika. Yango apesi yo mateya na lelo ososola ete on ne me prêche pas koyebisa ngai ete na kozala détruire lobi. Bazoteya ngai te mpo na koloba ete na kobeba lobi, me bazali koteya nga mpo ete nabongola motema na nga lelo mpo ete ntango Yesu akoya mpo na kocreye nouveau cieux mpe na nouvelle terre, nga mpe nayeba na kozwa part na héritage wana. Na bandeko na nga oyo bayebi Nzambe, na oyebisa bino eloko moko, biso nde tovandi na kati na esengo. Amen. Amen. Toza na kati na esengo parce que mokolo wana nde ezali mokolo na biso. Ezali mokolo tozali kowelela ekoka noki. Bibele elobi ete bosala na lombangu ete mokolo yango ekoka. Tozosala yango ndeni na kobatela oyo ezali liloba nkona atya kati na mitema na biso. Oyo ezali liloba na ye boyenge bene. Nangi nabatela boyenge bene. Po ete mokolo wana naza na posa ya kokota kati na mokolo wana, naza na posa ya kokoma kati na mokolo wana. Esengo etondi nde kati na mitema na biso po toyebi ete mokolo wana tokorate te. Ngana yo tokokota. Ndeko mpe nano ayebi ete yebako mosakoli alobi ete eza makambo ya CV te, eza makambo nde ya kosalela ntango. Ntango na yo ekpelemi lelo bongola motema na yo. Pe soki Yesu akozonga lelo na 23h, soki akozonga lobi na tongo na 4h du matin, ngana yo tozanga te tokota lola. Kotala vera masango ozomela te, kotala likambo oza na epembeni te, kotala ndenge ofingaki ndeko wana te, kotala ndenge outi koboma te, me yeba eloko moko, moto akufaki pembeni na Yesu le malfaiteur, ayebaki na kosalela tango na ye. Ayebisaki Nzambe alobi ete soki okoki kopesa nga ngolu kotika ngai te ngana yo tozala na likolo esika okozala kanisa nga. E Yesu ayebisaki ete lelo lobi te mokolo kaka na lelo ngana yo tokozala na paradis. Je vais dire à quelqu'un aujourd'hui, elakisi te mpo opesa dime nde okota lola. Elakisi te mpo ozalaka chaque dimanche na église nde okota lola. Elakisi te mpo oyembaka nde okota lola. Elakisi te mpo oteyaka nde okokota lola. Oyo nyonso andimeli Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na kati na bomoi na ye, andimi kotika nyonso ya masumu mpe abateli oyo ezali boyengebene kati na motema na ye, moto wana akokota lola. Est-ce que ozo reconnaître Christ comme Seigneur et Sauveur ya vie na yo? Est-ce que ozo reconnaître ete soki lelo oyo ondimeli Yesu okokota lola? Ndeko na ngai nazali kopesa déjà une réponse. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kembo na Nzambe ezali koyona oyo nyonso azondima limite ya lelo. Nzambe ayebaka kopambola moko na moko atie matoi na ye koyoka oyo ezali mbela ya Nzambe mpona kolobela biso na mokolo na lelo. Tolobi yango na ebandeli ntango tozali kovivre eza lokola ntango ya Sodome na Gomore. Na eleko wana bato babandaki oyoka te, me bamonaki soro na bango. Mabe ekomi malamu. Mabe ekomi malamu, bosoto ekomi propriété. Me Nzambe ayebaki oyo ezalaki bosoto, Nzambe ayebaki oyo ezalaki propriété. Nzambe ayebaki oyo ezali mabe, Nzambe ayebaki oyo eza malamu. Moto moko te azokosa Nzambe, bakosaka Nzambe te. Motema na yo nde témoin liboso na Nzambe. Ozali wapi na mokolo na lelo? Soki omitali na miroir, eloko nini ozali kose reprocher? Longola bosoto wana ndenge papa uti koloba, longola ezali tâche na kati na bomoi na yo. E okolongola yango kaka na makila na Yesu. Pona makila na Yesu nde esika tozwi lobiko. Na makila na Yesu asopaki na ekulusu nde esika nga na yo pe tobiki. Kuna nde esika changer identité na biso. Identité na biso tozalaki sous la malédiction du péché, sous la mort. Bible lobiete a changé l'identité na biso tokoma sous la bénédiction de la sainteté de Dieu et aussi sous la vie éternelle. Ngana ona ana posa ete totika na kati na boyenge bene po ete mokolo wana toyeba na korate yango te.
ndeko na nga nzambe alingi yo mingi eza te mpo ebangisa yo ete mokolo na suka nzambe akobebisa mokili me sepela mpo ete mokolo na suka nzambe akoya kokreye ya sika. eloko nakoki kobakisa moke ezali kaka ete na verset 14 eza na makambo mibale oyo namoni na kati ete ntango toza kozela na etingia mpo na komona nzambe tozanga tashe me abakisi mpe ete na likambo te kati na kimia. En d'autres termes, oza na devoir ya kotala bomoi na yo vis-à-vis na bato oyo oza na bango. Soko oza na moto likambo bongisa na ye, senga ye bolimbisi, senga ye kimia, yona ye longola nkanda, longola hene, ozala na likambo na moto te mokili oyo ekoleka. Toza na mposa ya oyo ya sika oyo nzambe azokela. Na yebi te bomoi na yo ozokamba yango ndenge nini. Yesu aza na mposa na yo. Toye kweveye kaka conscience na yo ndenge Pierre asalaki. Ete mokolo wana, mokolo yango, ebelemi. Okozala wapi. Okokende wapi. Ozape na kontrole ya lobi te. Eloko eleki malamu omibongisa. Omibatela. Omitala. Oyeba ete ntango ya nkolo ekoki. Il y a un temps pour tout. Tango ya kolia, tango ya komela, tango pe ya kosala masumu otiki nano. Ozwi nano décision yekoli koloba non. Olobi mais non, nako continuer masumu te. Oyo za tango ya nzambe. Ça c'est vrai. Na bondeli yo. Na vie yekola koloba non na vie na yo. Loba non esika na yango. Kosala moto plaisir ete parce que mokolo wana moto te akolobela moninga na yo. Yesu aza kozonga libota na nzambe. Na bondeli yo, Yesu aza kozonga. Kozala mundimi hypocrite te, parce que lola bamona ka nyonso, eloko te bombami, nyonso eza polele. Kolo atindaki biso poko ya lelo. Ngonga na biso na moni ezosila. Na ebite serviteur so ozana liloba ya suka. Esengo na ngai ezali ete tozozela mokolo ete Yesu azali koya kobongisa nyonso ebebaki. Bazali koya kosekwisa nyonso ekufaki. E mokolo yango tokozela ye lokola munzoto na tongo. Tokoyamba ye lokola mokonzi kati na bomoi na biso. Tokolamba ye lokola mobali ya libala. Tokoyamba ye lokola mobikisi malamu. Tokoyamba ye lokola mokonzi na bikamwa nyonso. Mokolo wana ndeko na ngai ekozala esengo pona yo pe pona ngai. Na yango nzambe apambola moko na biso. Eklezia Shilo na Roderam to batela kondima na biso po ete Yawe azali kozonga kala mingi te. Bandeko na ngai mwasi na ngai bana Bible elobi ete mokolo yango moko kokende moko atikala me esengo na ngai ezali ete biso nyonso tokende mokolo yango moko te atikala na ndako na biso. Libota na nzambe kolo apambola moko na moko ayoki biso na poko na lelo. Lisengo na ngai kozala ete lobi yo po matokota lola biso banso tokuta nelongo topambola nzambe mobali na libala. Po tango ya tokosepele longo pe mokolo nango ya nzambe oyo akoya kokela mobele ya sika pe likolo ya sika ekoya kolanda. Na yango nzambe apambola moko na moko pe na pamboli lisusu mosakoli boyanga oyo apesi biso occasion lelo ya koyebana kotelema liboso na biso. Nzambe apambola ye mingi lisusu koleka atondisa lisusu mingi kati na ministère na ye nazongisi liloba epai na ye. Merci mingi libota na nzambe. Andeko na biso ya résurrection, ministère ya résurrection esika ozwi sango dimanche tokozala na KLM parce que bafungoli sala. Bino bayebozwaki libaku ya kolanda biso. Amen. Toyaki mpona kosambisa bino te. Amen. Mais Yesu atindi biso to eveye kaka conscience na yo. Oyeba ete mokolo wana ezali. Nzambe akosaka te.
nzambe aza nzambe nzambe aza tata Amen. nzambe alingaka liwa ya mosumu kite. Amen. Voilà pourquoi tozo nganga butu na moi toye koluka misolo te toye koluka lokumu te mais toye koyebisa bino solo ya nzambe ete ntango eza lisusu te. Yes. Oyebi pe te tovivaka na frontière mokolo nino kolongwa na mokili oyebi te. Pardon abondeli yo mama, pardon abondeli yo elenge, pardon abondeli yo tata, koko ozo yo kabiso, pardon mokili oyo ko disparaître un jour. Bongisa CV spirituel na yo ezanga tache soki CV wana ezanga mindondo na makunyungu ekomi mindondo. Amen. Tika nzambe na nkembo apambola bo balanda kibiso. Amen. Nzambe na nkembo apambola ministère ya résurrection. Nzambe na nkembo apambola club les amis de Jésus. Amen. Nzambe apambola bandeko na ngai ya Shilo na Roderam. Amen. Tika nzambe apambola libota na ye. Soki Yesu azongi te tobosani te molinga na biso pasteur Mike na Cardiff na yebi ete tokomonana kolo na biso akobongisa mokolo malamu. Soki Yesu azongi te kokamata bayenge beni soki akokisi nano mokolo yo te biso na bino tokomona na awa vendredi na même heure même chaîne. Amen. Mais soki Yesu azongi kokamata bayenge beni na ye biso na bino tokutani na paradis. Amen. Tika nzambe apambola serviteur. Apambola ope papa. Nzambe apambola bo balanda kibiso. Apambola bino banso. Bye. Bye. Okomi na tango na suka bandeko kozonga na Yesu Masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibo